Si la yo, moi si na yo, ayambi même ile ki na ye na kati yandaku, yo komi ko bimana le ki na ye. Moi si na yo, ayambi connaissance na ye na ndaku, lo koza na vie en publicité, weko ko linga, connaissance ya moi si na yo. Talande mon koti si malédiction na kati, ya mariage na yo, lelo mariage e kabwani. Yo noza a la base, ya séparation ana. Excellent pépé de Dieu. Talandele bimi bali lelo bo se retrouvé na ba gare du Nord boza ko télé mana magenta ba mi bali divorcé ba mi balo ba boaki bango li banda na basi. Amen amen. Excellent pépé de l'Éternel. Moi mo bali ya mo poulou mo bali ya un publicité aux océans la moi si zou el okuta moi c'est kende abi mo zo bengo sali wapi ko c'est la moi si ba zou a ko contrôler téléphone ya moi si. Mais yo moko vi na yo, ozo vive nan kobo nan publicité. Amen, amen. Oza wan ozo courir toujours. Excellent pépé de Dieu, shalom, shalom. Ezalinga yi serviteur de Dieu, les prophètes Mazo Jonas de la RDC. Na zongi li sou sou lelo, na boutou na lelo, pou ete to partaje ou ezali maloba na zambe. To zali ko senga toujou bo benga kabiso na 0033-641-88-95-81 pou to sunga na kati ya ba priyer. Excellent pepe de Dieu dans le Seigneur, lelo to zo lobe la li kambu oyo ezali na couple ya biso. Li kambu ezali ya mariage, li kambu o ya ba divorce. Excellent pepe de l'Éternel. Zambe tango apesi yo mwasi to apesi yo mobali, ezali te ke po ete un jour bo kabwana. Diable Satan na bibetu epsa biso na mukana Zambe na Jean chapitre 10 verset 10. Le diable Satan na il est le voleur. Il vient pour détruire et dérober. Mission ya Satan na vie abatou. Ezali pour na ko détruire ba mariage. Ezali pour na ko détruire ko pesa ba maladie ko pesa liwa. Mission ya Satan na za nango na se ya mokili yango wana. Yango na ba vidéo to salaki to loba ki likambu. Ya Satan na se ya mokili oyo. Bibelobi na mukanda ya Apocalypse chapitre 12 verset 12. Le diable Satan a koui na mokili oyo. Aya ki na mission tan wakita ki na se. Pour na ko détruire ba na nzambe. Ko détruire ba foyer. Ko détruire ba santé. Yango tan bazo bwaka Satan na se a mokili. Batu bazo lela. Ba ange bazo lela, bazo loba malheur à la terre et à la mer, car le diable Satan est descendu vers vous animé d'une grande colère, sachant qu'il a paix des temps. Bien aimé dans le Seigneur, laisse-moi te dire, et si que fineto kima et pa in ensemble, moi azali ensemble azan esengo, bi besoin bisabiso, réjouissez-vous. Bino bofena likolo bozana pnp ya nzambe bozana esengo mais bino bozana mokili o bwana pasi parce que mission ya satana azana mission ka ya ko détruire yango to zongi na makomi na nzambe na Jean 10 10 il vient pour détruire et dérober. Amen amen. Lelo tokolo ba makambu ya nzambe bien aimé fungola matoi na yo lelo tozo parler sur la thème. Oui, salut sur les mariages. Amen, amen. Pourquoi ma bala na poto ezo kabwana? Pourquoi atabobo ti si bana, set bana, oui bana, mais bosuki na divorce? Bosuki na ba tribunal? Pona nini? Mais bino moutubo kenda ka na meri, bino bosali saka feti ya mounene, batu ba lia ki ba meli, bo bala na ki pou le meilleur, pou le pire. Mais les lots, beaucoup mis ben ennemis, beaucoup solacalisus souté,
bozana bana bokabwani même imbote bo pesa makate po ete bo le kaka na kati ya tribunal ba pesaka mobali ba pasteur alimentaire a pesaka excellent peuple de l'éternel diable satan a bébisi ba couple ya batou diable satan a bébisi ba mariage ya batou ba comportement ya mibali eza malamu te yango boniti na ya divorce eto ti de malaba mariage ba comportement ya mibali moi basi ba supporter yango ezali te moi si oboti na ye si bana moi si oboti na ye wi bana lelo moi si na komi mabe lelo moi si na komi ndoki pona nini nde komo bali eloko nini ekote yo na nzoto pouvoir ya famille la ndoti na poto kindoki libote la dio na poto lelo kindoki libote bebi si couple na yo pona nini ozalaki na couple kitoko ozalaki na bana kitoko batotanga classe mais lelo komi ko va na vie a foyer moi satika na bana na ndaku mbila ye soda ye ba policier ba boîte yo libanda ba tio na foyer social bien-aimé ta la vie na ye bébé vie na ye bébé lelo vie na ye bébé yo muto koti si kufwa na kati ya foyer na yo okende ko bima na mwasi ya ndoki okende okoti sa ki mwasi na couple na yo na kati ya couple na ndako koti si mwasi o bimi na ye lelo libota na ye bébé ta la divorce wa ne uti wapi e uti na péché oyo koti sa ki na mariage amen amen excellent peuple de Dieu dans le Seigneur David a ce bisabiso j'étais jeune j'ai vieilli je n'ai jamais vu injuste et abandonné bele melo bile lo nzamba bwaki yo okoti na kindumba ndeko mwasi na yo mwasi na yo ayambi meme leki na ye na kati ya ndaku yo komi ko bima na leki na ye mwasi na yo ayambi connaissance ne na ndaku lokoza na vie impibicité oyeko kolinga connaissance ya mwasi na yo tala ndenge okoti si malédiction na kati ya mariage na yo lelo mariage e kabwani yondoza a la base ya séparation ana excellent peuple de Dieu tala ndele bimi bali lelo bo se retrouver na ba gare du nord boza ko telema na magenta ba mibali divorcé ba mibalo ba boaki bango libanda na basi amen amen excellent peuple de l'éternel moi mobali ya mopulu mobali ya impibicité ozo sela moi si zoue lo kuta moi se kende abi mozo bengo sali wapi ko sela moi si bazoua ko contrôler téléphone ya moi si mais yo moko vi na yo ozo vi bene ko bon impibicité amen amen ozo wana ozo courir toujours na basio ya basa na faiblesse oyebi soki basi baye poto bazuna omikanda te aza na mwana na poussette oyebi ke mwasi aza na faiblesse soki na lingi ya koboya te ozwi mwasi wana okomi kofuta le chambre 300 euros okomi kobima na mwasi wana me yo oza marie amen amen mwasi wana obimi na ye oyebi eta dame na ye te aye kobebisa ye lo couple na yo ozwi na bana ebele bana bazotanga classe na mwasi lelo couple na yo ebebi moi si ya kangi motema mais yo zo continuer ki ndumba kaka moi si na yo kangi motema yo zo continuer toujours ki ndumba pe masonge toujours kati na lo kuta moi si ya kokite a memio na kati ya ya tribunal pour ta ko vanda na kati ya ba problème lokolo za na ngwa na te a ko vanda kati ya mobali impibicité a ko vanda kati ya mobali okuta lokola yo te amen amen o bébé si coupé na yo papa lelo o bimi na mwasi ya kindumba o zeli mwasi ndaku amen amen o zalaki même na province na province na mwasi na yo boboti bana 4 5 bozova na ndaku moko o sali mo boulou na ba province kuna ba yebi o courir de jipon mobali ya ndumba mais lelo oye na Paris awa ba boîte yo libanda na mwasi oye na Paris obimi mutu ya sika obimi mutu ya sika obimi mutu ya sika
obimi na Paris mutasika mais kindumbo sali na province kindumbo sali kuna na Allemagne kindumbo sali na Belgique mais oyé na Paris obimi mutasika ozokota na ba église ozokota ba veste ozobima mutasika pasteur taye bio ta commission diacre na église pasteur aye bio ta cotisation commission modérateur na église yo papa et tadam nous sama b lukana nzambe soko luki nzambe te papa okulekana ko kufa yango moni mibali bazo kufa ebele basi bazo tikala excellent peuple de Dieu dans le Seigneur laisse-moi te dire na soye bisayo eloko moko tangu Agar babengani na Abraham akei na désert akendaki na mwasi akena mwana na ye Ismaël. Ismaël a âgé à 12 ans, a zolé là dans le désert, maïsalité, maïsili, mapesili. Mais Bibelobi, Dieu a tondi le cri de l'enfant. Zambayo qui collait là à moana, pe a quitté si maï, dans le désert, dans le ange. Ange a zoué l'isagar, maï, yango, melissa moana. Excellent peuple de Dieu, laisse-moi te dire, collait là à moana, na collait là à moi, si Zambayo kakayango, le lozomona bonheur na vie na yote. Et ça n'a moins si oyo tangi si makila au botisier bana 7 au botisier bana 6 moi si wana zole la dotambwana bana poussette lelo au bébé si virginité à moi si wana au kimioke na province au bimisko mutu ya sika na province bazo tuna yo bota ona botate na bota kutute motiki bana na Paris. Amen amen. Papo komona bonheur na vie na yote. Papo komona bonheur na vie na yote. Rezongela na nzambe papa, zongela nzambe. Zongela nzambe. Repare na nzambe, o banana nzambe malam. Mabe o papa yo sali. Tale landi yo lelo. Mabe o sali mwasi na yo. Elandi yo lelo. Obo yiko mikitisa, ozana tor. O kotisi malediksyon na couple na yo. Ozana tor. Obimina kamaradi ya mwa sina yo. Zana to, obimina ba ndeko. Memi ya ba sina yo, ya mwa sina obimina ye. Amen, amen. Tala mabe oyo sali, ba ye biso li kaboli ko yo kate. Tamo mwa se robe nga mbila ya, ba kwa ki olibanda. Yo mutu robe tali sole pa ba kamaradi. Tala, mwa si yo anabo ki.